Surprise, il y a Kofi Olomide en vert. Deuxième première dame. Ndenge ye moko aloba ka biso te bande kurangai. Surprise wane simbi to e simbi telele le 11 novembre 2024. Mama si sindi le ki akokisi combien d'années. Banda botama. Toko analize nga na bino. Bienvenue sur notre chaîne La Grande Découverte TV. Abonnez-vous, likez, partagez. Finaka moi cloche et notification ana bande konanga pour atare lokote. Nyon so ekota ozwa kango facilement. Bande kotola la ki tola moki to mona ki lelo eza le 11 novembre 2024. To moni anniversaire ya Cindy Leker eza kaka eke zongi mobali kuna asali beloge asambeli prière oya sali ya kosenga nzambe merci ndenge akelela ye mamasi akosenga nzambe merci po sa mamasi selon ye belelelo azate je crois na chila kibino première partie nango ndenge le kaki bandeko or ke na pokwa ya lelo papa si wazali bongo Kofi Olomide asali Cindy Olomide surprise ya kosakana te bandeko nanga kande bo mona ba photo to lekisa wana eke zongi basali esuka na surprise ye moko asatanda ki nango te na ebite so ba kosaki nini parce que kote wana to retenir ye vraiment regard mingi te po abimi nango na mama puta babila mama puta or soara bongo ebonga pino bete lango roba soara mystique na nenga mabete po jipi deja batongelie ah ezuite par rapport même ya modèle bandeko nanga ezuite mais kote ya surprise surprise simbi ki toko bande kunanga air moto za la akate motema mabe to za la akate te eloko boye simbi te en tout cas côté à surprise wane simbi vraiment mon pao eloko asali lo moko ya bien bande kunanga na ebisabino surprise wana ndeko kolobeza mabe so ba peso ba sa elo yango na ndimi to oboya wana suka na surprise décor torcos décor vraiment ke kitoko place même en placement maramnion sokoto wana kolobate to moni pe gâteau kuna eke zongi gâteau moko evanda na ngwende nango bakoma Cindy Olomide kandenge ba omuna wana me elateli ya madame nde epesi nde tite bande kolanga kote wana nde bon place wana na tenir ye moi rigueur penza te parce que tant balobi surprise au kobi ma peu ebiga ah mon ben père web so ça va to ki nena moi libanda wa to somba moi loko ou bien to ki écoute ana mutu mo boye bate ki est surprise izande ngini mais peut-être so ka yé ba ki vraiment ki ba ko fetele ndenge ba taleli surprise wana em sou swanga la ta bien em sou swanga la ta soirée mon kopé ya bien malgré ba critique rande ko na biso ko ta olata zéro mais au peut ton moni un filtre pe kenda ki zonga ki un filtre penza ezawana et ki zongi bandeko non chez la bino moi extrait ka muki botala entrée ya ndeko na biso ya mwasi nenga kota ki nenga ko kama wow et le keli ede loko moko na sur asatanda ki na ngote et to moni même nenga pesi bisou non tu la bino bota la moi extrait et ça la bino pe moi bien nenga pe na oki moi bien et moi bisou penza et ça ni ni et ke zongi donc pour dire que en tout cas azaki surprise ya komona mobali naye ndenge asaleli eloko wana asatandaki na ngote emso ayeba ekaka na oliaka gato nde na misana ubia toke na msoka restaurant olie et tout eke zongi me asutuka boye bakei boye bakoti boye asutuka boye bakomo presente en tout cas eza eloko oyo esalemi ndeko na biso esengo tolanda mo extrait nde tozonga juste après Oh my God!
madame chef, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, vous vous levez, s'il vous plaît, la main sur le cœur. La main sur le cœur pour accueillir la reine de la soirée, la deuxième. Bana mama, je crois bino mon bomoni. Bomoni ndenge ba ke nango. En tout cas, entrer na bango tant bazo kotaye la femme, la fille a s'attendre ki nango te sinti le cœur. Ya madame Olomide a s'attendre ki nango te et tant bango ba koti ba tali boy eh amoni boy ba komo présenter a bi oh. Oh nini. A bwa kalisu boy eh. A pousa na muke boy ba komi kuna sinti le cœur Olomide. Sinti Olomide plutôt. Abi ha? Oh kaka ngai oh. Eloko na na zwati na bomo inanga. Eh, sindi le cœur yé moko na kati amte malobi patience se futaka. Patience se futaka. Avant di pinza lobi eh makambu kofi abando yisa ngai. Nazala ka ngai. Na kanga mute mado makambu yango na ko momona. Mama eh, c'est que vraiment pour jusque là. C'est comme si Andy Maraté qui a soit peuplas ouané maman Lia. Eh, apparemment si quoi au sinji les cœurs dans la non n'a doute. Malgré où il se passe car na tout monde a car réseaux sociaux qui est zongi, mais apparemment moi bad doute ya miki miki dans la non nous Andy Maraté qui a soit vraiment ici kawane koma ya ye. Donc à partir car il cambo où il est costa là que eh moi na ma ya mitali penzabi a raisonné ma kamba banda ko yebise banda kala bando yebise yo okozala madame nanga komito sato okozala deuxième femme nanga nengo okozala wana ngai na yo tiliwa daya kutu boye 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 ataba na bakozala te tokokoma bakoko tokosimba nzete bande kweza na emission moko sindi le cœur aleka kala bayamba kai pa 33 titengi na otila bino ka esre boyoka maloba o sindi le cœur a loba ka ba tuna kai ba question si kofolo mide elo ni kofolo mide asira kai a ebisa ke nini en tout cas sindi le cœur a zwa ki tan ya ko répondre pour dire que mili ki o ya yembela biso banda ko mela na nzembo auto yembela kofi oyo mon bonheur aloba na biso banda ko mela mili ki mili ko ane bando aider a patienter aza mute mamnene ya ko patienter parce que na video na ko chela bino sindi le cœur a ibisi biso azala ka teti ya osakana te mais apparemment patience na ye na soumission na ye yango esali lelo to mone place o ya koma wana na ngwende wana vi que mère na biso pe ali atala e koto ngate niveau na ngate ngala ko sangana na butu mo boete mwa msala ko mama mbanda nange simba te mère na biso koto a seda donc oh tango a seda wana sindi le cœur bi voilà et lo pe na na nduka yango mobali pa atali esala ki e passe ya otala mama ya bana na nga kende ka boye me kote ya mama si ampenza amuna ki e lo ko penza banduka yango wana yango bo mona akota mbala moko siko ya kokota na porte et na porte wana siko na oche la bino makambo oyo mopa banda ko yebise banda kala to landa bon to zonga jeta ko oh, il me dit tout ça na sale et la rango je pense que mon anaka na yo kakaye et na lobara na ye bon merci. Merci parce qu'il me considère. Parce que s'il ne me considérait pas, il n'allait pas me dire. Parce que je représente quelque chose. Namisunae. Et il ne veut, il veut pas me voir. Namabe Moro quelconque. Donc, merci beaucoup parce qu'il me considère. Naba conseil ou appel ça va. Isala, reste comme tu es, Kaka. Reste comme tu es. Parce que moi, quelque part, mon Ndakwe, Nazala, moi. Nazara un peu têtu. Ouais, il y a peut-être son en haut défaut, mais Nazara un peu têtu. Mais, il faut m'écouter. Il faut écoute-moi. Écoute-moi. Reste comme tu es et continue de m'écouter. Voilà, bana mama, boyo tcho yoka. Oyo sindi le cœur à l'oubli. Makambo, oh, mon père, banda, koyebise banda kala.
abanda ko ebise zala kayo zala na patience zala na patience salaka ongana koloba donc to loba ke pendant tout ce temps là sindi le ke abando sala kaka makambu oyo kofia banda koloba nae soki kofia ebise en tout cas lelo mère alia oya yo fo bata mana sambe to koti na sambe to so mo pa wa ebise en tout cas lobby ninge zabwe aroya herboy to kulala na biso me so to komika herboy fo okimambango bima abanda eko sala ngo so baby si bima mo na msala na minitu a bima mo na msala obeissance moko ndeko ya mwa sa zaki na ngoba ndeko na ngabo ko ki même pas ko imagine e ndenge batu ba koloba lifuti na ye yango nde azwi lifuti to moni même na ba commentaire basi ebele ba koloba e nzambe o mobali na nganga pe nazwa mwa kofi na nganga koma osaela nga boye basi ebele bakomi kwanvie sinti le coeur oui eza mabete nga eloka na beta sete bandeko na nga bolingo wana ezala bolingo ya solo ezala pena bolingo ya solo ya kati ya motema non seulement parce que aza mwana musala to batravayaka na ye to nini nini po musala ekende liboso non. Bolingo wana vraiment souci na biso ezalaka ezala bolingo ya solo ba kende nango tina tika nenge bango mo balobaka wana vraiment soyi basali bongo ezale loko mo malamu pona sindi le coeur ezala loko mo malamu pona vina e mobimba pona nga za wana wi batu baseka kia za na bana te akobota kate nanani nanana bino moko bo yebi la fami me ne fiske soki za si ya solo nenge toyoka kabalezon di ka robota kate ne fiske ka bolingo ya solo oyo mesi olomida ko banda ko lakisa kai ekolongola e ba stress nyonso oyo em so za la nango atali kuna mninga kuna botaki chantez wana sala ki boy e kenda ki ezonga ki na ben silti nyonso oyo a receva ka vraiment e ko sunga e bande ko nanga azala ka même na esengo na vie de couple na e azala na ma ka même na esengo na vie na e mobimba donc pour nous dire que en tout cas, mon amour so a patienté tellement trop et surprise oyo to komona oyo. Et za surprise oyo et simbi et bongi na ye décoration kande na ebsi bino tokos en placement kitoko endroit même place basale li yango vraiment en tout cas bravo ko solomide. Bravo na si batobele ba otu na place wane za place ninyo. Bake kosala ba fête ya ba mariage, bake kosala ba surprise ya ba anniversaire, bake kosala o nyonso mteme zo tinda. E tomoni pe ba invita ki inonce bi avec obine na bango, menansa se kwa, menansa se kwa. Donc ye mongo sindi lo ke akati lo ke to yako bina telme sengwe le kie, alongo li soni, donc naif sabino. To ebite ekende ngini likolo nango cadeau pe ezali to koyela bino deuxième partie place oyo ba ekopesa e cadeau wana eza troisième partie plutôt en tout cas ba abonner na biso bo like bo partager na ba nyonso na bo s'abonner te bo s'abonner et voilà je vous aime bisous bye to monani na numéro ekolanda bisous.